Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali. Oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution. Na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission ndingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya mardi le 21 mars 2023. Mbote na bandeko nyoso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo poete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai esengeli oyeba nyoso ya mokili ekoleka, kasi liloba na nzambe yango nde ekotikala seko na seko. Papa mama introduction na ngai ezali boye. Ndeko na ngai ezalaki na mwana mwasi moko boye azalaki kufanda epa ya tata na ye na mama na ye. Ndeko na ngai comportement na ye na quartier na lolenge abandaki ko vivre na quartier ezalaki kaka desordre. Papa mama alingaki pe classe te. Mokolo mosusu papa mama aye kozwa zemi ya liboso epa ya tata na ye kaka kuna na ndako na bango epa ya mama na bango. Bakotu na ye na mama na bango zemi oya nani papa mama alobaka te. Ti aye kokoma na 4 bana kaka na ndako ya mama na bango. Ndeko na ngai mokolo mosusu mwana mwasi oyo akendaki kosomba mikate, tango abandaki kozonga akutani na mwana moko boye a peu près âge ya 10 ans alataki bilamba ya pembe. Ayebisi ye ya bongola motema na yo. Soki obongoli motema na yo te nazali komona kufa ekoti na kati na ndako na bino. Nazali komona liwa na kati ya libota na bino. Esengeli otube na masumu na yo. Papa mama neti kosakana. Aidi si mwana wana alongwa kuna. Yo mwana pambala pambala oyo imbecile. Mwana wana lobili kambo te. Ndeko nanga tango azongi na ndako afandi boye po alia mikate na ye. Amoni pembeni na ye Bible. Tango amoni Bible na papa mama. Tango kaka asimbi Bible wana papa mama molimo mosantu ekiti. Etuti mwana wana mwana wana agangi. Mbala moko papa mama abandi koloba mama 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 na alobi nini alobi mama na lingina tubela alobi oh utubela makambo nini alobi mama yo yebaka te yo ozalaka nde mbanda na ngai bana nyoso oyo omonaka na bota 4 oyo na bota ngo na papa mobali na yo papa akoma mobali na ngai mama alobi chien bana oyo obotana tata na bino. Ndeko na ngai molimo mosantu eningisaki mwana wana ya mwasi na susi wana papa mama mama lobi donc yo mwana obotana tata na yo oya bota yo. Quelle abomination! Tango mama azali kokene na chambre po atuna mobali na ye mbala moko mwana wana akweyi evanui papa mama akufi. Mwasi na mobali na ye babandi koswana. Mobali alobi na mwasi na ye kanga munoko aza mwana nga moko soko saka na koboma yo. Ndeko na nga tanga alobaki kaka ndenge wana bayoki ndako na bango eningani mbule bandi konoka kake ebeti ebomi tata wana ebomi mwasi wana ebomi na bana nyonso oyo bazalaki na ndako ototali bango nyonso bafandaka kuna bazalaki 8 personnes. Ndeko na ngai bakufaki mbula wana esilaki mbala moko ndako wana ebandaki kopela moto. Makambo wana ekamwisaki bato. Ndeko na ngai tango bato balandeli histoire oyo sekele eye kobima kamaradi ya ye mwana mwasi wana akufaki alobi tata wana abandaki kobota bana na mwana na ye moko. Ndeko na ngai
lobi eko kikozala trotar. Maloba na nzambe eko melio eko melingai. Yeba kamua na wana ya mwasi tangu afanda kina mesa. Tangu afungula ki Bible. Asimba ki Bible wana makambo oyo ya tanga ki avamo limu mwasantwe simba ye yango oyo. Tokotanga yango ezana Matthew 3. Ndeko nangai tubandi na ento kusuki sana dee. Na tango wana Yohani Mobatisi ayaki pe akoma kikote ya kati na esobe ya Yuda. Bobongo la mitema na bino, pamba te bokonzi ya likolo ekomi pene. Ndeko nangai esika nyoso yo ozwami yo oyo ozwami na Afrika na Amerika na Asia na Oseani to na Europe na yebite papa mama masumu nini oyo yo osaraka. Masumu papa mama ekumba kana liwa. Oyo kiyo moko bobongo la mitema na bino pamba te bokonzi ya likolo ekomi pene. Ndeko nangai maloba na nzambe ekomelio ekomelingai. Tukutanga susu na mukanda ya Rome 6:23 balobi na biso pamba te lifuti ya lisumu ezali kufa, kasi likabo ya ufele ya nzambe ezali bomoi ya seko kati na Yesu Kristo nkolo na biso. Papa mama yo oponini ninde konangai. Oyo kiyo moko pamba te lifuti ya lisumu papa mama ezali kufa, ezali liwa papa mama. Kasi likabo ya ofele papa mama ya nzambe ezali bomoi ya seko kati na Yesu Kristo nkolo na biso. Nde konangai nzambe azali na bomoi. Nyoso oyo mutu asala ka nzambe azali komona tango mosusu azali koseka fani na kiti ya bokonzi na ye papa mama. Ma ndeko nangai bongola motema na yo lobi eko kikozala trotar liwa tango ekomela kabiso papa mama to yebite. Soki otangi na Galate 6:7 balobi bomi kosate nzambe amitika kate ete batiola ye oyo moto alonaka yangonde abukaka. Papa mama soki totamboli na mokili oyo na kati ya mabota ezali na ba makambo ebele ya musu ya busoto oyo ezali koleka na kati ya bafami. Soki ngai na yo toyoki yango tango mosusu tokubanda kolela toto kokoya evanui. Ndeko na ngai ekomi lokola na tango wana ya Sodome na Gomor. Papa mama tozali kokende wapi? Ndeko na ngai ndenge nini yo tata moboti oboti mwana na yo yo moko ozali susu kobima na mwana na yo ozali koboti saye bana. Ndeko na ngai esika nyoso oyo yo ozwami ndeko na ngai fuka masenga na nobolimbi si epai ya nzambe ya kelaki yo ezali abomination papa mama. Ndeko na ngai ende kuna nga tozali kokende wapi na mokili oyo ezali soni pepasi. So kiptango mususu mutu ndengo na asala kima be oyo lokola zali na mbongo nani ya kukangayena na tribunal ya mokili oyo. Kasi suki tribunal ya mokili oyo papa mama bakuki kukanga yote yeba yango justice ya nzambe ezali kozela yo papa mama. Basa kanakana nzambe te oyo mutu alona kayangonde akobuka. Ndeko nangai yo odio oyo ekomeli kobomba yango pona yo mokote. Otindi lango bandeko mosusu ekomela bango na lombango. Ndenge nini yo moko tata ozali kobota na mwana na yo? Ndenge nini yo mama ozali kobota na mwana na yo? Ndeko nangai tozali kokende wapi na mokili oyo? Ba makambu ya ndenge na ya ndenge ebomba mina banda kotango mosusu ya mabala. Ndeko nangai nyoso ya mokili ekoleka. Esengeli obongola motema na yo papa mama. Esika liwa ekokuta yo to ekokuta ngai papa mama to yebi yango te. Ozali kotambola ndenge na mokili oyo. Pona kowela biloko ya mokili oyo papa mama. Ndeko nangai ata kutuba kabeli yo konteneri ya mbongo na nzela ya masumu. Mukolo yo okokufa papa mama. Okokumba yango wapi? Ndeko nangai banga nzambe. Basakana kana nzambe te papa mama. Esengeli otubela masumu na yo tango na bomoi eleki na mutuya. Tango yo okutubela masumu na yo papa mama, ezali ngai te ezali moninga na yo te muto akosambisa yo. Kasi bobele ye moko nzambe ayebi suka ya likambo oyo ya mabe yo osali. Ndeko nanga esika oyo yo ozwami na yebi ete maloba oyo ekomelio lokola ozano na bomoi papa mama senga bolimbisi ya masumu. Ndeko nanga itubela epa ya nzambe oyo. Ngai na yebi te yo tata oboti na mwana na yo, to mama oboti na mwana na yo, mwana wana akubenga yo nani? Ndeko nangai,
ende konanga ibana wana bakobenga yo nani nde konanga ezali makambo ya soni ba makambo ebeleza kolekana ba famille nde konanga ezali pasi na mokili oyo batu bazali kowela bankembo ya mokili oyo bankembo oyo lobi ekotikala na yango nde konanga nazali kozongela maloba oyo ngai na oto uti kotanga oyo kiyomoko na tango wana Yohani Mobatisi ayaki akoma kikote ya kati na esobe ya Yuda bobongo la mitema na bino pamba te bokonzi ya likolo ekomi pene yango wana mwana wana ya mwasi akoma kikolata na ye ba jipi transparent bakola moko transparent tata na ye azali kotala ye azali kosepela na ndenge mwana bandaki kolata wana azali kodendela ye na miso ya mama na ye bacha na bango ba film nyoso oyo balingi tango batali na telefoni ya mwana ba moni ba photo pornographique ye na papa na ye ba moni ba photo ya mabe ye na papa na ye ba message ya mabe oyo basololaka na mwana na ye eh mama isalaki ye pasi ya koya ki mama akufaki nde konanga itala ndenge kake ebomaki bango eh nde konanga ikeba kolinga ko ozala tele suivant nde konanga isino te mokolo mosusu okukutana na nzambe oyo kake okoki kozwa yo to bakoki koboma yo to bakochela yo eloko ya mabe ezali malamu te papa mama obongola motema na yo oyo kiyo moko pamba te lifuti ya lisumu ezali kufa kasi likabo ya ofele ya nzambe ezali bomoi ya seko kati na Yesu Kristo nkolo na biso nde konangai ndimela nzambe oyo nde konangai tubela masumu na yo olanda nzambe oyo mutu kaka koi kolimbisa yo ezali kolo Yesu Masia e papa mama tozali kokende wapi na mokili oyo puna kusukisa oyo kiyo moko bomikosa te nzambe amitika kate ete bachola ye oyo moto alonaka yango nde akobuka papa mama na kanisi na suki wana maloba na nzambe ekomelio ekomeli ngai soki okotosa nzambe nzambe apambola yo soki pe oboyi kotosa maloba na nzambe ezali probleme te kasi na mokolo wana ndeko na nzambe akotuna yo emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzambe kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu yo ndeko oyo olingi kobenga papi mavuzi tango mosusu pona o souteniri evre oyo ekende liboso ya emission ndingambo te en okoki kobenga ngai na plus 33 74 97 56 411 tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yahweh bye bye.